Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na ya na ngai Mushi ya Thérèse na Bruxelles. Yaya, napesi yo mbote, Nzambe abatele bino. Napesi mbote na mwana mama na ngai, mama Iseka Leonie na Allemagne, précisément na Bonn. Nzambe amona bino. Napesi mbote na mama Claire, en tout cas Claire Kalonji na Bonn kaka. Nzambe azala na bino elongo. Mama Hortense, femme sage qui bâtit sa maison. En tout cas napesi bino mbote. Nzambe na biso azala Nzambe akobatele bino na libota mobimba, bakoko bana. En tout cas Nzambe atala bino. Lelo tokutani bongo na lisolo na biso, tobetaki pe lisusu ya ezotala misala mabe ya ba papa. Nabetaki lisolo oyo na mama Odette, tolobaki ke mama moko bamemaka ye, mobali amemaka ye na butu, aye kotika ye na Kinshasa epai mwana na ye. Mama azalaki na soni, mama azangi eloko ya koloba. Bavandi na papa mbula na mbula, me papa azalaki na misala mabe, mama ayebaki te. Te mama aye komema ye, aye koya na ye na Kinshasa po mama azala na soni. Bandeko, misala mabe ezali, ténèbre ezali, me biso bana Nzambe toza na elika ke Nzambe oyo toza na ye aza makasi koleka molili. Bandeko, molili ata eza ndenge nini, Nzambe aza na biso elongo. Mikolo nyonso tozosala mosala, tozokende gauche droite, me toyeba komilengela na losambo ke monguna amona bomekani liboso na biso te. Na témoignage wana naye kolanda, baye kobenga ngai na balandi na biso moko, ayelobi mama, naye komona témoignage oyo olobaki ya mama oyo bamemaka ye. Lisolo wana mama Odette bosali na ye, namoni alobi ngai bakoki kosala nga boye te, batia tembe te, ngai nazopesa yo lisolo ya solo. Alobi na deuxième république, alobi tozalaki tokangama mapangu boye na Bandal. Noko moko ayaki kotala ndeko na ye, ezali lokola moto aye epai ya yaya na ye auti mboka. Ntango akomaki kuna, ere wana tozalaki na basoda, tozalaki kobenga ba gendarme. Na ere wana ezalaki soki otamboli elakisa mikanda identité na biso, carte citoyen ya kala wana. Alobi na poko ayaki lokola lelo na butu na tongo, azwi mwana nkasi na ye, alobi atambwisa ye amona Kinshasa kaka ndenge ezalaka. Moto soki akei poto okopesa ye mwana, tambwisa pe noko na yo amona pe mboka yango ndenge ezali. Moto nyonso mopaya batambwisaka ye kaka. Alobi kenda na noko na yo otambwisa ye pe na ville, place nyonso amona pe ndenge ezali. Mwana bakei, ntango bakei kozonga, bakutani na ba gendarme na biso wana, basimbi bango, balobi pesa carte ya citoyen wana. Noko azalaki nango te, na mwana bakangi bango, bakei na bango. Ere wana tozalaki kobenga na zone, bakei na bango na zone, bakei na bango na commune wana, bakangi bango, balobi bokobima te, telema tokangi bino ba ere oyo, bokobima kaka na tongo. Mokalkile na deuxième république ezalaki na makambo na ba ere eleka, bazalaki mingimingi kokanga bato, bokobima na tongo. Ntango bandeko balandi bakoti na kasho wana na mwana nkazi na ye, balali na butu. Noko alobi ngai mpenza nakolala na place ya nye boye te, kaka mpo na yo mwana oyo. Mwana alobi oh, bakangi biso nyonso, yo ozoloba kaka mpo na ngai mwana oyo, kaka mpo na yo, mpo na ngai me lelo nakozala na place oyo solo modele oyo te. Ye alobi bongo yo okosala nini? Ah, ngai ero nakozala awa te. Balali, alamuka, alobi lamuka nani, soki nayebi so likambo okosala. Mwana alobi nakosala, alobi ngai nakolala awa te, longole bilamba nyonso, otikala motakala. Mwana alobi oh noko, alobi bato baza, alobi nongole bilamba. Mwana alongoli bilamba nyonso, atikali motakala. Bandeko balandi, noko ayebisi ekanga ngai kaka na loketo. Mwana alobi noko yo olingi osala, alobi yo kanga na minute oyo ngai nazobetela bino wana. Noko apumbwe na mwana, balongwa na kasho. Bandeko balandi, vitesse na ndako oyo pu bakomi na porte. Mwana bandi kobe papa papa. Papa nalobi bo nde bokendaki bozalaki wapi? O bakangi biso papa abima boye mwana mutakala na noko. Balobi o oh. Mwana akomi koloba eza noko Jean, eza noko Jean, noko Jean nini yango? Leki na ye alobi omoni makambo oyo otikaka na mboka te, oye na yango ti awa okendaki na mwana alobi bonga nake kolala na kasho na nye wana mpo na nini? Alobi kasi oboyaki ndeni mwana botaka. Alobi ayebisi nga kaka simbanga kaka na loketo namoni kaka tokomi awa. Alobi bokokende kasi kaka na kasho wana mama bato batondi. Papa wana ayebisi nga ke ntango obetaki lisolo wana nakanisi lisolo wana nakobenga mama Jose. Bato batondi noko alobi ah, wana eza makambo ya mike, ngai nakoki kolala na kasho ndenge wana te, ezalaki kaka mpo na mwana wana, ngai nalingi nalongwa kaka place tozokenda na bango wana. Mwana wana azolenga, amoni likambo moko ya monene, lata bilamba, mwana alati bilamba, alobi lata bilamba petit, eza problème te, na sauve yo. Bandeko balandi molili ezali ya leki na ye akomi koloba ngai nayebaki kaka osobongo ozala kaka na misala oyo ya nango awa. Alobi bongo na sauve mwana na yo eza mabe, tolala kaka na kasho mpo yo osepele. Batuni mwana bosala, alobi ayebisaka kaka longole bilamba. Ntango na longole bilamba alobi simbanga kaka na loketo, nasimbi na maboko mibale na loketo, ah, avion epeli ti na porte. Bandeko balandi toboyaka ke misala mabe ezali te. Ba histoire nyonso ngai nayebisaka bino ya ya solo ezalaka ya solo. Soki ngai naza na histoire te nalekaka te na check check, nalingaka na verifie likambo kaka ndenge bapeseli yango. Omoni na bete tozalaka na chaîne oyo ezalaka ke toloba boye mpo bato batala vie. Ngai nalingaka kaka bosolo, nazwa place ya kopesela bana Nzambe ke tenebre ezali, molili ezali. Botala ngai napesa na témoignage na ngai ya kolakisa ke molili ezali. Nayemba loyembo ya pamba, singa ekatana na loketo na ngai mpo na kolakisa ke Nzambe azali. Totikaka kolisa bana bongo bongo, bato mosusu bakolaka na milili ekoli ti ekomi débordé. Tala likambo ya modele wana, yo okoki kolobela yango nini? Mwana abimi na kasho, bapolisier nakei bakei kotala na kasho vide, bato wana bayebisaka ayebisi kaka mwana awa awa ke longole bilamba na ndenge baye na adresse apesaki ezalaki somo, bato batondi yango. Ngai nayebisaka bino ke tokangama na Nzambe, mokili oyo na bolamu nango na makambo nyonso ekoleka bandeko. Na nsima mokili oyo, mokili mosusu ezali monde de ténèbres ezo régner. Toza na témoignage moko ezoleka awa, témoignage monene ya pasteur 27 ans ya pasteur monene ya église kaka bino boyebi, azotravaille na mami wata na mami wata azoya ti na chere azoteya bandeko. Tala dimension wana. Bongo soki oza na Nzambe te, soki oza na Saint Esprit te, alobi naza konvoute, na envoute basi ya bato, na envoute bana, délivrance nyonso nazo envoute, nazomela 30 bouteille ya bière, nazopose bato maboko na masanga wana na bato bazoyeba te. Femme de nuit wana azobimela ye heure nyonso, abomela ye mwasi, abebisile ye bana. Témoignage wana ezoleka bandeko, soki botali na bokebi bokopesa ngai raison. Ngai nalobaka likambo kaka oyo ya so, nakendaka gauche droite te. Tala moto yango moke boye, makambo azoloba ya kosakana te. Alobi nazalaki na mwasi ezoyela ngai ntango mwasi azobota, baye nabengi bango batize mwana, bazwi mwana batie ye na zo kuna. A mokili oyo to eza na deuxième monde, ezali na bato na bavatire na bandako bazocircule na makambo nyonso wana. Bana Nzambe, tolanda loyenge ya mokili te, tolanda bisengo ya mokili. Ekolobaka bato mosusu balobaka eza lokuta, e bapesi yango te te te. Molili ezali bandeko, tenebre ezali, tokangama na Nzambe kaka ndenge nayebisaka bino. Osali nyonso, ozwi temps ya koyemba mwa nzembo na yo, ya kokumisa Nzambe na yo, ya kotika bana na yo na loboko ya Nzambe, otie moko moko na loboko Nzambe, protege bango ya ngai opesi ngai. Yo moko ozwi temps obondeli mpe Nzambe, Nzambe sunga ngai. Mokili oyo toza bato Nzambe, nzoto oyo basali yango na bolembu nango eza na makasi te, mais na Saint Esprit tokokende elongo. Témoignage wana botala bandeko, alobi amvutaka bana basi bazowelela ye na église. Église eyebani kaka na Gombe awa na 24 wana na Gombe wana église eyebani ya pasteur mpe bayebani bango. Abimisi saki, alobi saki oyo ezalaki na makambo, nazokenda na cimetière. Toza na deuxième monde, soki osakani babengi yo mpe ondimi na deuxième monde. Mais ebele tolobaka, balobaka kaka ah, eza makambo ya koluka vie, eza makambo ya koluka vie te. Nzambe mpe akotinda ngai liboso na bino, ngai naza na bolamu te, kaka mpo bato bazwa mayele, bazwa attitude ya kosambela. Bandeko balandi, soki balobi kaka kosambela, soki natelemi kaka nasambelaka mpenza mpenza, nalobi oyo mpenza ta ya kosambela. Soki ntango ya koseka, toseki na biso, ntango ya koyemba, toyembi mpe. Tozalaki bilenga mwinda, ngai mama José nazalaki bilenga mwinda, nazalaki koyemba na katolike ti lelo nayembaka. Mokolo mosusu bokomona bavideo na ngai ya eglize, nayembaka, nayembaka mpenza na eglize ya bamama. Soki nalingi nabina awa, okondima te kanga mama José. Tokanga Nzambe wana mpo na komona molili ya deuxième monde ezali makambo ngai nalekaka yango na libanda. Napesa témoignage na ngai kozala ya motu mosusu te, mpo na kolekisa ke deuxième monde ezali molili ezocircule na kati ya bana Nzambe ya ndenge moke te. Pasteur 27 ans azoteya cher na mami wata, azopesa verset biblique na esprit ya mabe wana. Bana basi bazowela. Alobi soki namoni mwasi ya bien, ale na lance barayon na ngai, ezwi ye, babandi kolanda ngai, naza na eloko te. Soki otali moto yango, okamwe. Nyonso wana mpo na kolakisaka molili ezali. Soki moto aye na ndako, tokoki kobengana moto te, mais yo akuta ye olenda, akuta yo temps ya koprier, oprier. Prière ata ya moke esalaka kaka effet. Eloko moko te bato babangaka lokola prière. Kombo prière, kombo Jésus Christ, babangaka yango. Olobi: Nzambe, ngai naza mosumuki, nasalaka mpe mabe, naza digne te, mais Nzambe, nazosenga yo protège oyo ya ngai. Ngai mpenza natia na makila ya Yesu. Obotie bana nyonso, obondeli. Ata mopaya ye aye na mission, akokoka yo te, akokoka ata mwana na yo te. Aye kokuta yo monoko polele, omeli, olangwe, oza kaka na makambo ya mbongo, kaka na makambo ya distraction. Omoni kaka mbongo lokola esilaka. Soki diable atelemeneki, okozala na makasi te ata ya koprier te. Bandeko na ngai, topesaka na nazongeli kaka na témoignage wana mpo ebele balobi ekozalama te. Même mama tosalaki na ye alobi ke ngai jamais bakoki kotombola ngai te, mais mutu wana atomboli mwana nkasi na ye, moto akali akomisa ye te na porte, abimisa ye na cachot. Eloko nini oyo ténèbre ekoki kosala te? Pasteur wana 27 ans na église monene, azalaki adjoint ya pasteur, azosala mosala wana. Fille moko nde aye kodélivrer, aye kodécouvrir pasteur wana asambelaka mpe na église na biso oyo ezalaka na nguya. Fille wana andimelaka église wana, azalaki kosuba na kati ya ndako mingi. Ntango basali ye délivrance, akangama wana, baye kokutana na papa wana, akei koconsoler ye ke mwasi na ye akufi, aboma mwana kaka na mami wata na ye wana na mwasi na ye. Nde mwana mwasi wana amemi ye ntina délivrance. Ntango tozoloba, ezolekana, baoyo balandaka bapasteur bakomona témoignage oyo ngai nazoyebisa bino. Oyo kozalaka yo mobali aza na kindoki te. Kindoki eza puissance moko ya mabe, mais Nzambe aleki yango na nguya. Eza eloko babebisaka motu, moto asengaka yango te. Yango Nzambe alimbisaka bandoki, aboyaka bato asalaka ekobo. Ekobo eza eloko moto azosala na volonté na ye, mais toza na mozoto, tosengaka bolimbisi. Nzambe na biso alimbisa biso. Bandeko balandi, lisolo oyo namemi yango kaka kaka tosungana na maloba Nzambe, kaka tolendisanaka. Ngai mpe nayebi ebele te, mais nazalaka na temps ya kopesa Nzambe na ngai, nazalaka na ta ya koseka, na ta ya kosala misala. Soki ngai nazosala misala, nakotomboka na banzembo awa, moto nyonso ayebiki mama José azosala mosala, nakoyemba kaka ere wana, nakosala misala nyonso na dimension nyonso ya makasi, kaka kopesa Nzambe na ngai lokumu. Tozala mayele, bana Nzambe. Baoyo balandaka ngai, baoyo basepelaka na ngai, na oyo ngai nazoloba, bokanga ya malamu, ya mabe bolongola, mpo toza bato. Mais mingimingi tokangama na Nzambe na biso, mingimingi tomipesa na kobondela. Ata tozoluka mbongo, ata toza kopesa Nzambe ata 2 minutes, Nzambe wana akoyoka yo. En tout cas, napesi bino mbote, baoyo bakomelaka ngai kotémoigner makambo nazosalaka ya solo. Tala lisolo mosusu ya oyo yo olobi. Bolemba te, bobengaka ngai, bopesa ngai basujet, bopesa ngai makambo ngai nakoka kosolola na libota ya Tek Tek. Vraiment, bato nyonso balandaka ngai, napesi bino mbote. Nzambe na ngai azala Nzambe na bino. Ngai naza na Nzambe kaka moko, oyo akelaka likolo, oyo akelaka na se, oyo Jesus Christ, oyo akufela ngai na mabe na ngai, na botau na ngai, na bapasi na ngai. Kaka Nzambe wana azala mpe Nzambe na bino, abatela ndako na bino, abatele misala bozosala, makambo nyonso. Me bozala branche na check check, bolandaka ngai Mama Jose. Nayebi ke natiki bino na lisolo wana, tokomonana na masolo mosusu. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.